site nini oyo site nini ko Kongolegi ko fiba bonbon Glace mbizi la sexy Bato balobaki mingi pona glace Studio NC Bato bafingaki mingi pona glace la sexy Sans kitoko Mama Mama ya kotale la sexy Dimitri Balodore ya kotale la sexy Ale Django ya kotale la sexy Heritage Scramé ya komone la sexy Yena maseza magic clean Mama ya kotale la sexy Chérie ya kotale la sexy Badougou ya kotale la sexy Martin Kapika Tracy Pro, la même magique La famille Miss. Bonjour nos fidèles téléspectateurs de Congo Elengi TV Monde de Grâce, c'est un leader. Moi je vous aime beaucoup. Gloria Olangi, une américaine perdue au Congo, je suis à Kinshasa, dans la commune de Kalamou, quartier Matongo, et bien Prince Wanaka, Papa Mbalela, et dans le quartier Papa Mba. Je suis là pourquoi? Parce que, avant de commencer, je dis merci à tout le monde qui nous suit partout dans le monde. Là je vois directement, Gianni Sitanchuan pour tout mon Temanita Sita, Moninga Yarex pour le prêtre, il y a Suisse, pourquoi pas, na Suède. Didier Kabongo, babi prêtre, merci à toi. Didier Kabongo, merci à toi. Je vous aime beaucoup, moi, Gloria Olangi. Je n'ai Waterloo, Mokonzi à Italie. Pourquoi pas? Moi, Miradjabo leader, leader de Kinshasa, leader de Est, leader du monde entier. Moi, Miradjabo, pourquoi pas, Papi Boto Noble. On est ensemble, merci à toi, grâce à Mbizi. Mais avant de commencer mon émission de ce matin, il y a pourquoi les lots des après-midi, on va se trouver la pub de M. Adamo Dubaï, agence de Kinshasa. Partout, Adamo, on se retrouve juste après. C'est parti. Agence ya moko oyo elongoli bana kini complexe à car ke bana kimbambala surtout yo musicien otamona kimbambala te ke bamilinga ikosopa yo solola na Adams business avec Adamo Kumbo moto ke kolonga Dubaï comme Kinshasa net na film on comprendre te. Notre service est basé sur le fret maritime et aérien. Nous faisons des arrangements pour visa Dubaï, visa 2 semaines, visa 1 mois, visa 2 mois. C'est disponible ici à Adams Agency. Par exemple, vous avez besoin de commander une histoire à Dubaï et nous sommes là pour permettre à ce que les gens qui sont à Kinshasa, qui n'ont pas la possibilité de voyager, de venir acheter des histoires de Dubaï mais sans pour autant voyager. Nous organisons du groupage des conteneurs de 40 pieds, il y a des conteneurs de 20 pieds. Avantage à Bissona Bango, au sommet de Dubaï, nous avons la possibilité de faire des choses dans la quartier, la Moutouka, le Koya, au foot le même prix, au foot à Kamon, à Moutouka, autant de lignes au Kanye, à Moutouka, il y a mon au foot à sans complexe, au ligne Jeep, au ligne mon bébé, au ligne à ta train, au long de Dubaï, je vous invite à venir à l'agence Adams Business. Nous faisons des visas à $130 seulement. 3 jours, vous avez votre visa. Et il y a un service d'accueil à partir de l'aéroport de Dubaï. Il y a une voiture qui vient vous chercher et vous déposer à l'hôtel. Et nous allons vous encadrer pendant votre processus d'achat à Dubaï. Vous pouvez nous contacter. Adams Business. Rapidité, différence et confiance. Cet élément fait plaisir. Nayagi, mon consagré, pourquoi pas. Na bateau se balingra Gloria Olangi. Bateau se parle Gloria Olangi. Élément de M. Adamo fait comme Adamo. Benga biso ça la bien ma casse. Moutouma benga dernièrement avec Gloria. Il faut aimer la biso artiste moroboué. Oh mais qu'on a poté aux autres n'ingana déjà. Et ben qui n'a poté aux autres na qui les gens qui n'a poté aux autres les là. Bateau ganga. Artiste de faire rigola. Mais il n'a pas commencé chez Ferry, il a commencé chez Reddy Amissi. Après chez Reddy Amissi, il a fait chez Didier Lacoste. Après chez Didier Lacoste, aujourd'hui, il est chez Ferry Charles de Poulain. C'est le surprise, moi, je m'ai dit, bon, à crème, qu'on a été à Bella. Allez-y, comprends, je reçois pour vous que Blaise, créateur, non, c'est le surprise, nous attendons chez lui à la maison.
nakuti na balabala telemi ekuta ebite na ye azani na balabala osola sola ngasi kona okanga ye poto bobengaki nga mutu mwa benganga na mboko mogwe meso mutu mwa fere ngabi ansande ni ngabi non basipike nganda kuneska vanda ngabi na ya surprise kozwa ye bomoni na musika ye wana telemi na ye wana batatemi inoso carré Blaise babile ona poto ya kangi na ye poto bonzima ye petit natana ye kolanda nzoto na ye te abela rame ebite soka bakiro banani kolanda ritoro na ye te kolanda munene na ye te kolanda mambongo na ye te kolanda santé na ye te kolanda voix na ye pete po abelaka quand on appelle son était pas Blaise Blaise créateur de groupe de fer et chair de poule était chez Didier Lacoste Rezi Ami ça ne pas ferré ngana yo kangi na balaba sur la réalité chez Congo Elengi avec Gloria Olangi une américaine père de Congo Blaise ouais mais bonne bien kitoko akangi na balaba la kuto temina yo ouais na parlé de matonge de tona matonge na quartier nga on a Cameroun de bozo nga boy selinga pe bien bana comme ça bato ba libanda ba misala komona ba immeuble ba mona tama tongi ndezaka biso na kini ne ba misala komona ba tour Eiffel en tout cas ba mona pe kini biso ndezala na facilité toujours Blaise o binga na comprendre tenga na boulègue Blaise ngo il faut tout le monde déjà Blaise ba parmi ba animateur ba kunda ya Congo mais Blaise pas ready ça va oui pas la coste ça va après tout commandant maramoto comme il le répondre biso net nga raso kufata non na kufate nzamba lobi na mtena kufa na kufa ndeni nazana ngaka po pa fatolinga ndeko lo baloba mingi te tolula nde moi silence et puis tolinga nde ko sala bato bayoki et puis epese sur ma poids donc nga plus mingi ko sala ko loba mingi en tout cas mandoki ya ba faible. Ça m'a donné à faire un lobby Blaise, toi quand on le liboso bois cavo, bah Blaise créateur, pourquoi après créateur, toi quand liboso Blaise à bois que bah ton client n'ingana. Ah, ngana boire na compteur à zéro. Quand liboso quand yabi, on a baissé déjà non ce que t'as pas vu bailli le canto, venez super bandal, au type soupa, au les gars, vous avez mon lekinzela pas la coste, les autres on a sous mon affaire Richard de Poule. Ouais ouais. Toi quand liboso bois. Et pas bailli le canto na compteur à zéro na beta ba na baziza. Segila ndalande landande bat bailli bien ngo. Sigila ndalande bat bayibi yango les ayipena na contrat à zéro après après kuna nde pena nde place na mongo tabi ko to bula to za muluba no za munga ngai ba za munga na za no muluba we nga pena na muluba na yebi atande balobaka kimongo te na sala ndeka ba effort mo ba recherche ya luka bato baloba yango koluka kopesa ba maloba na lingala ba balolela yango na kimongo izaki passe pona ko maîtriser ngo mais kolingaka musala yango mona beta bonyoma esimba mama libala ngai na kota libala yango ya pasie mobali na linga José bangola jobo fasa papa besi mama mbongo asoma mbeto ndako mama soma mbeto bo noir mama somi mbeto bambu komana minu ebukani ona nini balovana ontike mingi tesole tekiso ngande yake na tavola ngaka we yo nyongolo emingo tinana weza bena place na ye bena ko vanza makambo na beti ba mando worime bayange bategela worime ya mama nzoto esala succès fort ata lelo ba on di mateme kane ba lo ba migolo ba pola me ba on di maté donc ba bossa ninyo soto sala o après wana to ina ba seke bien tala de gré ba travail. Blaise vraiment nga habité so bana kin ba comprendre reste vendre dynamique kin nga ba na kin ma vendre dynamique kili to na poto mikolo to yoka yo ba mama nzo to ka ba bilora compteur à zéro mais mikolo Blaise na poto félicitations on ndimi po ba binga ndima watu benga na ndimi yo merci na la fière nga na linga ko mutu ai sanga ke Blaise na yoka ki sava nga na linga tenga mona loba na linga plus mingi mutu ai bisinga wana ba na fière tellement na trace rara kolanda kitoko na été abela ngabi oh ngaka se bato mona tabo faire na boka misu boy na moni yo ngabi oh ala monki sous en tout cas na komisanga na Jésus de Nias le padre mon patron fait rigola ni Camerounina omoni ba succès keseni ba succès local les ali international fait ba succès international les a ba succès mususu botala mana bino na Kenya aussi ba succès monsieur les appelés qui trace urbaine trace Africa baby black vous sentez bien que poto ningani dans la minute ba otala na monde entier comment moi tu na vendre à trace so ba otala le monde entier nga parce que lo yo kanga na trace banana bana beta ba générique wala tout ba kanga na trace na ndenga mabete na za fier lelo ko komisa patron nga Jésus de Nias na façon nyos tupo mutalongo nga na chômage ya
nazangaki musala oke bato mosusu baloba peti wana kobamba mbati peti wana kokufa peti wana akufa liwa moto ondenge na mataka wewa nayebi te so na matela wewa wapi peti wana na kotutie mutu na me peti wana nasi na loka ekala so tuni champion lopar ebi makambo oyo peti wana nasi na loka ekala nangaki nalongola ngo na kolongola sita kokufa nango nayebi te so nga nasangisaka gwana moto soki basimisanga nzungu orchestre moko bosongolo nayebi te mais gloire à Dieu naza pembe na Jésus donc ozada pembe na Jésus milio mabe nyonso no malaba nyonso bato na bilakeli mabe nyonso ezokela ngo na mai merci encore une fois à mon patron frère Gola Jésus de Nias Nika Boronina le padre balobi mikolo mamunyo na facilité toujours beta na facilité toujours lien na facilité toujours mela na facilité toujours solo na facilité puis le padre azo futa na facilité ce qui est grave donc mon côté déjà ils ont un réussite total ada patron social hein azo futa na facilité biso mambutu mikolo monde nanti ba comprendre que mambutu qui na facilité puis na esi bango Kinshasa mboka kotika moi c'était pas zelayo sinon ba repasse là-bas ba tutu ba yoki yango wana za na kata 7 ba fi o nyos tu mibali batika bango na kisasa ba voyager batela zela mobali ba fi musu baza mobali a voyager alors qu'on même pas aux mobali donc mobali accueilli aller na simana ngo komi na banzonzingi banini tout ça et on a pris conseil qui ça mboka tika moi c'était pas zelayo sinon ba repasse là-bas ba chéri bo batela boroyo bo batela pena donc yango nde makambo yango nde bo mwasi ba tutu ba yoki na mibali baza pe na poto ba voyager batika basi na kini obi atande batinda la mwasi di bino pe kuna bo batela yango na bike bato batika basi na bakini bozo ka pe baso na bango au voyager tiki momi na kini yeba kotinda ta moi western yeba kotinda ta na agence c'est ça la moi bien pour abatela bon na bien sinon ba ko passo lango puis na si bango mikolo ezaka belaka mbanda lekinga na nyonso lekinga na bota lekinga na bilamba to ko papa la bika poto de baninga ni na bika bagange grâce à Mbiza gange hey Blaise tozonga no soka pourquoi combat créatif Blaise créateur pourquoi comment on créateur za kombo na mda pesa ngo grand frère nga mona bandal enga na bani musique na bandal na vana na kivunda comme on est Dadembedi aza grand frère ya massa nanga mais alela nga pe fort bano beta pe drum azaka so beta drum nga na ya wana kana meka ka ko yemba ndambo abe nga créateur Blaise créateur beta pe mbunda beta drum na beta na meka beta drum so na zaka animateur te so na sala ke fort na drum na nga na beta mbonda kuna meka da na beta bien ko yemba da na yemba be pona yemba da ba bonyoma ezala animation plus chanter ba pesa ta trophée te na trophée Ndula Award na mona Ndula Award na bonyoma meilleur animateur meilleur générique na zo ngo déjà bon c'est tout hein créateur ya ngwana kombo ba pesanga et puis ba pesanga ngwazate par hasard pété yango ti lelo zo mona donc ti lelo banana bana carrière nanga récite ezaka na okende ba bien récite ezaka OK ka bien to kana rarana to rarana bien ba jani sita nchunga mputu mote manita sita moninga rex pour loko ba dide ka bongo za la bino rara to zangana bino ba moi mirajabu ba bena ngai ba bi président Don Naline grand frère propre on est ensemble Blaise tozonga no aussi maman ndambu tozonga no aussi maman ndambu muke to ebaka ponga na comprendre au souté ba bi mona malama za ka respect na baboti nae atozu ba parents ka fo baka parents kala kona basko yo na président de la coste comme sous likambo na zoyo kana TV yo na zoyo ka président eza nini yo na bolongo bowe to papa ezaka na mso wela mwasa président obo sro ka mbongo to neza problème nini pa Blaise olongo kana yo kendaka na yo ozo pas faire makambo belé eza nini ngala comprendre tena ça ba to que musique fait comme le football fait comme le ballet tout le monde le Cristiano Ronaldo azala na Manchester United abeta mama na ballet azo ba trophée ba ballon d'or abima bité azo ba Ligue des Champions mais alongo na EP Manchester qui to ko ba selbe transfert ya bango kuteza na transfert ba sombi benaye ba transférer une équipe mususu en Real ndenge moko et posa polémique te na Manchester mo na ba ta Manchester ba no finga Cristiano tout le monde va jouer à son rôle par la bête na club longo ke na club kuna longo ake kuna et posa problème te problème ezana la musique na biso motema mabe ngala la cause to za na problème nini ngana ye bat musu ba ninga respecter bat ba la ngana émission ba meka ko excuser ngai ba excuser ngana za impolité ba moni ba émission nyonso ngai na sala na ba niveau ya net ba mizo ba raison nyonso tu o balandanga na tsala jamais ko ba marambo mais so ba mona ngana meki ko lo ba lelo bon comprendre nga eza première émission on a lobby et puis on le bon ba chaîne na biso ba différentes chaînes ya ça na problème na la cause c'était aza ex patron nga
nasalelaki mosala comme il faut nabwakelaki comme il faut soki nakutaka ye na 2 nga na ye na bakisa mpe ata mwa 1 esala 1 plus na ye na bakisa babulo na nga esala bien kolongo na nga ezalaki mpona kotala carrière na nga mpona kotala vie na nga namonaki na travailler trop na gagné te po tobeta musique ya salaire te so eza musique ya salaire nakosala so ezaka musique ya salaire pas dite la cause nakosala jamais 7 ans 7 ans nakosala 7 ans te tobeta musique ya fidélité tobeta musique mo tolingaka orchestre na biso tosala mosala ekenda liboso tosala mosala na biso ekenda liboso tobeta musique ya lokoso ya mbongo te so lokoso ya mbongo nga nakosala jamais 7 ans kolonga na nga ezalaki mpona monake lelo toza na baresponsabilité tofotela bandako bamai bacourant il faut koganye na mosala oyo ezosala yango nalongwaki nakende koluka orchestre oyo ya monene oyo oyebi korespecte valeur ya artiste oyo patron akozala social ayebi azwi mwa ndambo aza na mikumba bato na nsima natala mpe bana bato patron na biso feke gola merci encore une fois yango ozomwa nzambe azopambola ye nalongwaki mpona keluka vi nanga alors nde nalongwe jésus de niance azwi nga lelo naza fier bato mosusu balingai te ngai nayebi te soki esali bango bien te nde ngai nakoti pa feke gola balingai ngai na limo nasinyani contrat na yo nasimbani kisi orchestre na yo osimbisanga ni bichebechebe tosinaka ni contrat animation orchestre nasimbanda animation animation natombola animation na mongongo na nga na sagesse na nga soki bobanda reconnaître que Blaise azalaki important orchestre na bino fallait boyeba ni boko gérer ngai alors eza te que Blaise alonga mpe boya reconnaître nga lelo te nasimbani secret kisi na orchestre na bino tosinani pak moko ni ata ombuma bosimba mpona orchestre ke liboso nayebi yango te alors botyanga l'aise nalingi bamenace te na vie nayebi te so question ezalaki nini na meko non bati parce que ekomosa mwa mpasi toyoka Blaise babetaki ye Blaise batindaki baenleve ye Blaise kutu tongina okona monoko nango mpo barumeur nga na traita rumeur te nangi ya bainformation otapa na yo moko Blaise c'est vrai que le président Lacoste wadaki ex-patron na yo groupe Lacoste ezalaka komoni kombo te yolo muzika ya président Lacoste yolo muzika ya président Lacoste o ex-patron na yo eza eso atindaki bato babeta yo bamenance yo toyokango na monoko na yo moko Blaise créateur Blaise avanda na matonge onde toyabotwana na matonge nazali surpris lobi na uti ouais lobi pena na uti émission et pas ndeko na opeka Hélène Kalema grande sœur propre grande sœur Yaya Nanga tosali pena émission esili nazongi parler mais nazo comprendre ete bato bazobenga nga na batelefone Blaise ndenge nini tia chaîne boye émission papi mboma patron na yo azofinga yo mabe kuna oh na age Lacoste akofinga nga te Lacoste ayebi bato akosala na baguerre nga na génération mona Lacoste te Lacoste ayebi bato nini oyo asala na bango baguerre nga naza simple travailleur et pas Jésus de Nias en tout cas soki akoma na niveau alekaka na TV bandako azonie yo leader faut soigner la bacri kosonela bakri te leader faut défendre banzembo na yo faut sala effort barumba na yo kota na baba sala effort obeti nzembo bayoki yo nde bayoka baninga na yo alors kotelemela bakri te po osalaka kri te azoloba na télévision bakri tonga na banda kobwaka ye moto banda kopesa ngo na télévision ngai bibongo alobi bakri nyonso nga na banda kobwaka ye moto anosombela ngango na yebi te soki wapi batuni ebonyoma alobi nzembo na ye moto akenda kosombela ngango ngango nayebi te so Lacoste alobaki mbongo wapi aloba soki eza nzembo na ye kasi mokomsuki ye na répétition na ye bosenga bonyoma ayemba ngo bandeti suka so akokoyemba ngo bayeba ete asu bonyoma te bango bakataka kote papa bengani mama na ndako mpo wana ndaya nzembo esili tomoki kote asebene boyebisa yemba ngo ebandeti suka eza nzembo na ngai nasala yango mpo ebakisa implice na orchestre peti wana créaka te nayebi ye te aza fo animateur ngam na bana opesa bakri koloba biloko bona télévision eza bien te obonyoma eza nzembo na nga ngam nakenda kozwa alobi n'importe quoi na age na ye ya kobotanga ti okobota ngai nga aza mwana yo nakuna age mwana yo esalinga bien te na bato tindaki naoloba mpe na télévision nga navanda na matonge akotaki na bamasa na ngai ya matonge bazulu baka na matonge nga navanda na matonge peti wana Blaise ndenge aza wana fo boneutralize ye bono tende boza so bokutene fo bobeta ye bosala bena mabe nga na yoka bango batuni ye sikoyo tosale mabe mpona kosala mabe eza facile mpo tozala na kote moko sikoyo oyo otinda biso mission intérêt na biso ya nini
pesa biso kasi ata quelque chose oyo esalaka tosala mission bango asengeli kuta ebele te basengeli $100 apesi bango $100 yango te atopesa bango $100 yango balingi balia yango bange basala mpe loo te baye bayebisi ngai naliaka na bango nalamukaka na bango babesi nga papa motu wana alingako te motu wana alingako te akosala mabe tambola na ekenge atindaki biso tosala mabe yango te oyo oyebisa yo nalobi oyo na télévision lelo soki bomoni mabe ekomeli nga lobi na vi na nga natangi nkombo ya Lacoste bato oyo ezotinda wana batangi nkombo ya Didier Lacoste bango baye koyebisa nga bato tindaki bamenase nga baye koyebisa ngai mais dossier oyo eza na maboka bavoka natiki wana na maboka bavoka bametre tu ya bavoka oyo ngai ya minene ya mboko bayebi yango nayesi bango deja ke natiki sécurité na ngai mpa na bino lelo so bamoni basali nga mabe na nzela na otambola nkombo ya Didier Lacoste bato yo tindaki epuis na koleka so na baémission na biso ya kisasa awa na kolobela yango ezalaki elesiko message na ngai naloba boeskize nga so bamoni nga na meki kodekone so nalobi mabe so nalobi na kanda bocomprendre émotion na ngai eza bien te naza mwana bato naosala vie na nga nde na travaille pa patron na nga redi ya misi ponga na te pa redi ya misi nasala 6 ans et demi nde na longwa nde na kendaki pa na ye falaki pe redi ya misi atindela nga bato basala nga mabe koma sala ngo te nde pe na longwe pa no na ndenga mabe te na oluka bulo na nga tobebana te toweleli ni eloko na respectaka ye ayebi na ndenga mabe te naza na respect na ye so moni nga nakomi kodekone boye quand même eza méchant koloba ba n'importe quoi na ba télé esala moi bien te bato balandaki yo na age na yo kosonga na leki na TV na bandi ko répondre yo na makambo nyonso oloba ye wana bato bamona ngai poli bato bacomprendre te oyo olobaki naza mpo na obeta mambwana te lelo na sécurité ya carrière musicale na ngai na ngai nazala pembe na grand chanteur oyo azosimba cha ya Congo asalaka fierté ya Congo na mama nzembo se faire rigola oyo ke soki ayembi atakangi miso asali nzembo ayembi yango na 5h na 7h du matin esali succès faire rigola aforçaka te kozala pembe na ye naza bien naza calme tala lelo oyo kutu album ebimi te ka générique apamba tobetisa 4 minutes seben bino mo bomoni poto tombe Europe générique ya sponsor na bino eza sponsor te eza na kaka générique moko kaka tolongolonga na kati ya babiloko ya studio po album na biso ema na fin de l'année na 2015 ezalaki qu'est-ce que j'avais dit mais to changer titre comme Iyorobonon Kio ngeni ngolo bani biso moko toyebi yango président Ferre ndima na ya mboko titre nango yango wana Iyorobonon Kio titre wana nanga moko pona prononcer yango na yebi te so na prononcer yango bien mais eza passe nini Iyorobonon Kio na kishino na yebi ko même pas biso moko bato toyebi yango bino bozana bino ka bongo donc ils disent que na bino zoya yango moto longole ka générique on a 4 minutes pour vacances bana tout bana vacances ba fêter bien ba vacances tina ba kermesse wati na batamora wa ba fêter nango après tina fin de l'année to misala bino album na biso to bengi comme Iyorobonon Kio mais bozana nous faciliter bola na mabundi na yete abelaka bola na bilobela na yete abelaka mikolo so monika muta aloba trop seka belaka eza ba palpite mikolo to bina na facilité toujours mela na facilité Jésus de Nias azo futa na facilité mais so mon muta so baloba mingi ke ba azo bela donc yango na bibola na mabundi na yete bola na bilobela na yete bola na be ba santé na yete parfois belaka na ye Blaise créateur, animateur de Ferregola, Cheta, président, échappé, Marc House, Azara Bissola, Vasco, ma biala, Guilin qui va cala, tout, ma vacala, tu as fait Richard de Poule. Blaise, toi et banane. Oui. Oui, pas à la moto. Ah, na moto makasi. J'hésite. J'hésite à rebeller la mon kilo. Non, la chance patron nanga. Comme on a Jésus de Nias. Ngama on a lipasa. Ngana za kanku. Ouais, ngana za kanku. Lipasa Nadine Mbouyi. Azana bomoy. Azana Luanda. Akota au Portugal kalatena ete so wake déjà fara kota déjà face à la ngarasini. Kisi nanga beneza musala. Nana gwa makasi. Wa omegaziki. Ana bota mana ngona nzoto na kula na ngona nzoto. Déjà benana bota bana libuma mama nanga na bota mana ngo. Ya omona ngama mulanga tokenda ga liboso. Il y a des kisses, ba novalgine ezali, ba piscine eza, ba kinini pe ezali. Mais kiss ya solo. Ezalaka moko. Nina wa. Ngayo na telemia. C'est que Blaise. Obite que groupe ozalelo et pas faire chez ta gola. Un animateur mo zakana kima akendara boy. Comment na tanga ngatanga ba Kongo. Akima album pe bima o bima ki o boy mais c'est jaloux. Ouais. Est-ce que boy. Mais autant on y a 4 minutes. Au banc après comme le roi
Punzardo. Mambo moto passe musique. Yo mo fo milinga nano. Musique faut yeba musala na ngana osala. Yo mo so pesa. Oui bien. Oh, na yebi Punzardo aza ex animateur na biso. Bon. Grave. Nakuta ete oui, ceux qui déjà Jésus de Nias azwaka ye pour reconnaître ki ba capacité na ye. Ça permet ki ko meme na poto na ba Zénith, ko meme partout, ko boka na ba album ba boîte noire. Soka yebe ete bangai bazwa ete pour Jésus azwaka ba bon. Ezate les soirs pas na biso tinga na boya na télévision même pas. Mais na minute yo tellement blaise ya akuta mutute to vivre une époque na ngai. Na boye ete na niye ete. Malheureusement na ya nakuta ete. Nakuta bango basi ba milongolela na bango. Mon pépé skoye, mon pépé yé makasi. Bango baza place baza zoka bason. Et puis na tout a toloté. Na yebi Punzardo, mais nakuta ete. Nakuta pena mutute. Nakuta mutute ka yo moko. Na yebi na nakutika ba ser na biso Retinzele. Nakuti ba mona Congo, nakuti ba Golbert. Kuna skoza likambo ya gelaksa musala na yo ba laksa yo pe. Bazon sala pe musala. Mouvement na biso eza travailler, ba travailler le yo. Ko candidater so kangi maboko te kuna eza bongo te. Jésus de Nias azora ba bosser. Ya moninga na sala effort, na sali boulot na nga yango mo lelo ki sasa ekomika toujours na facilité. Na za fier. Donc nakuta mutute. Donc nakuta mutute na nga na sambelaka bazala nde. Comme ça to beta na bango bena combat cage, nga na bena combat cage. O beti nga na beti men. Nakuta bango te. Il fallait bien baya pena. So bazoka nga pena basala effort baya. Quand nous allons on a Blaise na République démocratique du Congo mboko za batala ndenge Sankara Zolo bataki ki kosoni ekufite ba animateur ba ndobimaka. Tango chama kola mabelo boki album. Batala ko ndima yo za banga obikani za oyo so na meki na lali. O peso nga na yepa meki nga yepa lali. Nan. Bon. Avant na le belo ko yo. Nga na osala succès banana bonyomati na seke bien ti na komi pa Jésus de Nias na seben ba animateur nyonso wana o nga na otangelo bazalaki puis bazo boaka bazo beta nga na zo beta ko banga c'est trop dit ko apprécier to bon ça tamo lingala ko apprécier on sepela moi respect wana to ko respect na beta bango na bonyoma nga moko na beta générique bandeti suka na beta seke bien na beti na yesu ke panika boronina na beti seben international o le pesinga valeur na ngai et pesa ba leader tout palpite na éviter héros bazo lela so ba lali na performance héros bazo lela faute na ngai te na bisi bango do bango tout bazalaki na ndenga mabete donc ngai na sepelaka déjà muta pesanga da posa animation c'est Tutu Kaluji. Tutu Kaluji de BCBG 4x4. Tutu Kaluji mon premier hier muta pesanga posa animation son comme animateur le longa Blaise créateur vous apprenez Tutu Kaluji. Deuxièmement Bill Clinton parmi les animateurs. Lelo a fêté 20 ans de carrière, 10 ans de fidélité na sponsor na yé. Toi jubilé abi les alelo. Sengo kodi ben Bill Clinton a parmi les animateurs on s'appelle na bango. Ozu ba vena ba c'est le scrum. Plus 10 papa ma passe, c'est le à travailler très bien. Ozu ba tout le quoi ba CNN animateur CNN la zana quartier latin. Maman animateur. Nana ndima ba animateur ba vena biso le quoi ba daya ba Al Pacino Boulantulu. Le mot Al Pacino que son âme repose en paix que Nati Kabiso mais l'artiste ne meurt jamais. Le mora boaka. Boaka ne ba clé belé. Mora we kanga. Aboka krimoko. Yakula Kila vati di papa e wana. Donc il est na côté na ye ba mbota trop. Ata azakana biso le sou tenzamba batelaka molimo ne kota kenda. Ba animateur bien ba na kin. Na ba génération na biso yo. Ba ya ndebele ba travailler te. Tangi ba lo besote. Ba ya ebele ba travailler te. Na botangi lo besote. Iko boka na kimongo. Na yo po kimi kimongo ngo. Ngana boka kimongo te. Ngana yemba nzembo ya kimongo. Na boka kimongo te. Ngana yemba nzembo ya kimongo. Après na seben na zongi na lingala. Ko na oneza lo beso. Mokolo na ona ndeni. Ko eza mabele na zamboka na ye. Bon mabele lisa lo bani. Ba mimi mongo ba lo bani. Akufa déjà. Oh, mais ata ba kufa. Ba ngonde ba kolo cachette. Ya lo gozo gangela mutu asilelo. So ina chuluba me chala mona mto bimwana. Ba yuda di Kongo baza. Eza style biso tout aux exploitants on ndenga mabete. Eza pe na ndenga mabete. Lo beso na lingi mena polémique le beso zamba samona sepela neto
indi tozala kati ya bureau ya Congo Elengi masolo eza ndeni vedi tozala biso ba sponsor tozosala ka publicité pour na sponsor na biso babi derrière Grâce Mbizi Congo Elengi qui est derrière Congo Elengi qui est derrière Grâce Mbizi c'est somoni masolo ngo vedi ba maître Maurice pe bakotango ba Eric Mande pe bakoti masolo ngo balobi boss de boss moi Mirajabu vedi Congo Elengi mobima na Paris tozosala promotion balobi moi mi caps donc na yebisi bino ba congolais na yebisi no congolais de congolais na yebisi no Kenya pe la moki na masolo ngo ba Kenya pe ba mabe donc toza na mama na agence ya danger oyo kumba na Jaguar ti na no matano Jaguar ti oyo kangoka na sango oyo Grâce Mbizi la sexa kuna auditete etali oyo kaka na sango na minute oyo moi mi caps limited ya moi Mirajabu tous les congolais vous avez besoin kumba kara danger agence assure moi mi caps balobi Jaguar ezalié ben clair ezalié auditete ezalié hélicoptère ezalié avion ezalié babem VP ezalié range ezalié on doit okuta wala na moi mi caps orchestre aza wana ti ameteni ti lelo aza wana seka asalaka bulo na ye bien okikata fumba da nazalaka na kisasa so nalobi nayoki yango te sekelaka na kini te vrai bosser ayokaka baninga na ye vrai bosser ayokaka baclere baninga po epesa ye courage album mpe bimi soko omoni animateur alekaka na te afingaka baninga aboyaka baninga kofinga balidera bato kofinga baprésida bato seka aza fort animateur vrai animateur arespectaka tout le monde otuninga likambo lobeso nakoboya lobeso te aza na bato ebele balingaka ye bamona kaka na tv na bandi koboya ye c'est pas normal atravaillera bien en tout cas abosaka bien nani mosu atikali merci balani Kabuya te kuna te merci Kabuya te Kabuya boka jema sauver te naoka inam te na ndenge mabe te naoka inam te so crime boka bibalabala nde mabe ye wana te nayebi te naoka inam te en tout cas nayebi te nga na otangela ba grand animateur merci boka passe à pamba zaka merci yete yete bala mo ngara volele abaki mkolo abi bakelanga miko na yona utana na groupe na te nga nayebi ka lobeso na ndenge mabe te nayebi ka lobeso kuna nde ata travailler bien puis na mona katikata fumbo na isale bato tout bien na Kenya wa biso tabana Jésus de Nias tolinga polémique te patron na biso alobaki en tout cas pas de polémique en tout cas kuna na ndenge mabe te lobeso ça va hein ba album na oba bimisi Sabalo Yamado na ba jeune na Yamado Sabalo na comment masango na bi communauté ceux qui Cédric Yamado jeune wana na courage akito na pese ba conseil à travailler bien et Yamado hein ça va Yamado ça bâti mo boka bien brigade mo boka bien ngamuru na fanatique na ye na parmi ba animateur oyo baloba vérité na télévision et puis moi yebi place azaki Blaise parmi bato balinganga brigade d'abord bien za grand animateur bajanta missine lissimo babora très bien soko kuta na animateur azoboya ba animateur azofinga baninga ala bosser ti na bato to tangelinga mote na ndimi tout le monde na boyina oboye bieto bote mo ebete Kabuya te na tangelo ba grand animateur bato babosa bien na ebite na bato to na tangelo wana na boka mabe na ebite ma people ya munwe mpia ya kupaya ku ala courage kumpaya za courage na courage ki makasi na courage ma pipo yeyo abima na ndenge na ye. Voilà, en fait nous sommes vraiment arrivés presque à la fin mais on pouvait pas quitter comme ça tout comme ici quand comme ça rabat tout le monde attendre pour ça là-bas la poto nyonso plaisir et créateur Blaise créateur animateur auto-créateur Kayabato. T'es créateur beneza créateur animation c'est auto animation. Na créer un effort animation rare. Est-ce que tu te rappelles na Yesu na bino? Yesu na biso. Eclipse Mososo. Na bosana ki Mososo. Voilà mutunanga na ex grave Mososo. Yenzamba balikolo. C'est un petit poi. Je sais que tu poi. Yépe sous danger.
ye pe sous danger lisusu ya osakana kote danger pena sikoyo soki lelo ndoza bosali mwa fete moko ya monene soirée moko ya monene kosala kano babi kuna kaka ozala nani fo invitation po mokonzi malonga mpo fete nofo ozalaka na invitation te ouais batie Bercy batie na Kunzardo babopesa mutu moko invitation tikali nango kaka moko na liboko opesa nani so batie nani Kunzardo oyo azalaki pa faire char de poule babi moto remplace ye na remplace ete naye mpe kosala intérim te na ye nde na époque na ngai e nayaki nalingi ye nakuta bango nyonso to bango mone moto bamikendelaki na souve na ngai ezalaki bazala voilà malheureusement baza te batie Kunzardo oyo abwaka bakri na kati ya bwaka alora sele yo bakri na kati ya groupe Chetagola Jésus de Niance moto na yambo pembeni batieli yo Bercy mwana oyo aleka mpe kapable babopesa mutu moko invitation tika nango moko opesa nani donc nana invitation moko babopesa nimati bambe bopesa mutu moko mpo bato baza na besoin mona mutu moko na kati ya sale opesa nani te na bapesa Kunzardo mpo azalaka poli opesa nani Kunzardo azalaka poli aresetaka baninga asalaka jamais nam te namoni na tv azofinga bato et puis ye Kunzardo banda longwa na orchestre na biso namoni na tv talobi mabe ya patron na nga benji namona na mte aza penza azwa éducation akenda pena na éducation abe pa Jésus de Niance donc na préféré na pesa ye po aza parmi bato pa reconnaître baninga donc malam bazong c'est la ram ta salut malam na préféré na pesa Kunzardo na préféré na pesa Kunzardo. Merci, il a bien répondu. On préfère appeler ça Kunzardo pour habiller respect. Kunzardo, papa Nananio, Flore Makini, c'est mon ami de tous les temps. Merci à toi. Donc comme on a rêvé, on a invité, prends la place de présentateur. Na soko bete solo Renaud Asikas. Na inte belle ramé. Ana otikolo micro bana poto ba super ba ozela na poto la minute so comme ba to me mota banda kuna bango to ba mona ko rota le roi monument. Combattant ba tika peka makambo ngo tinesi na minute bana posa Jésus de Niance ya. Bana posa orchestre na biso kende po ba bi générique na biso yango moto kangi partout. Vraiment. Et bimi nango kaka pas même une semaine à jour mo le 8e jour. Babi succès à mort. Ils ont quitté déjà malembe yango dana kina da partout bazo zwango parce que pour les ko ba combattant na biso siko to ya ko betela bino ngote to bige bona nzala na biso bosala bosisa mambona lombango biso ba jeune pe to lelo tala kaka donc créateur obeta na Zénith créateur obeta na LCT créateur obeta na Élysée Montmartre ata na Olympia na bingi nzamba basala ba bandeko na biso ndenge bazo ki décision na bango nepe ba luka ba solution botala pena pona biso ba oyo hein. Et ça l'a bien. Nami to mo chité. Na otiko na sukati. Yoma na siko na otiko micro boki bato boki makriwana ko landa kitoko na ete abela na bela yondo bela ngai. Ça m'arrive à notre ça m'arrive à notre rubrique l'invité prend la place de présentateur. Signifie quoi si Blaise, créateur de groupe de Fer et Chetago, la Jésus de Niance, président a échappé Marc Aouz. Oh azarana ba tressé les balobi opposé nga question mo Gloria Olangi une américaine perdue au Congo. Nga une américaine perdue au Congo na bunga vraiment na Congo tali pour comprendre zoage. Parce que balobi aussi ma micro poser nga question moko. Question ni opposé nga. Na si ma micro na poser question moko. Bon. Na bolingo. Hein? Na mwasi. Na mobali nana linga makasi na répondre oui son âme repose un peu notre papa de Babi Ndombe papa na biso papa Pepe Ndombe il ne plus mais alobelo mona bolingo moi si mutalinga makasi soki mobali comme le contrat ke ba moi so mon elo mingi eza bongote ezani na bolingo normalement so le biga moi si mudalinga makasi sali mabe et puis fallait na baxelo moko excusez ngai na bolingo hein na rectifier na bolingo na moi si na mobali na naza zuwa makasi zo équipateur la tata la maman te zo équipateur Blaise ngala roza na zo pour na zo équipateur ya solo hein makasi merci. C'était la Gloria Olangi et Blaise, créateur de groupe de Fer et Chetago. L'antique n'a pas gagné na kete. Il n'a pas boire à créer wana.
Je vous dis merci à tout le monde, partout dans le monde, www.com Congo Elengi TV, monde de grâce à Mbizi leader. Merci à Janice Tachungam pour ton Manita Sita Moninga ya Rex Poloku. Prêtre, on a grand frère Nanga Suisse. Sur lequel je souhaite, je vois directement Didier Kabongo. Mtabala Mundele, mon toit à Bambon. Merci à toi, grand frère, pourquoi pas. Présent, Donali, grand frère, on est ensemble. Maman, Minise Bamutema, tous pépélés à Mbetolo, maman Lik et maman musique, non, les Mkonine. Loris la Congoli à. Babi wana kana Château Rouge, Loris la Congoli à Rara Château Rouge, merci à vous tous qui nous suivent partout dans le monde. Merci à Guillaume Konzakano pourquoi pas à China Mbenza, le roi de Bandal. Merci à toi China, mais merci à Papé qui vous met condoléances à toi Papé qui vous il a perdu son père, Papé qui vous de London. Merci à vous tous qui nous suivent partout dans le monde. Moi Mira Djabou. Moi Miraja Babi Asimbi RDC, Asimbi Kenya, Asimbi Mondate na kata Congo Elengi, pourquoi pas Papi Boto le noble, choisi Matata. Merci à vous tous, pourquoi pas Patrick Boyon de Tambila ya Kasavubu. Merci à Willy Kayembe le vrai. Tous akena ba waze ko tous akena ba échapper ba marka ou tous akena ba missenyon so ba sele osram, ba Gino, ba ma people rek na marche to tambola ki makas le grand hôtel Ti Invest. Zaki bien merci Nabil Kinton on doit fêter déjà 20 ans, félicitations à l'artiste 20 ans. Héritier Gucci, concert pour le 3 juillet. Toi, c'est vendredi. Naromoyo Goff, Babi doit d'entrer à partir de $30. Signifie qu'il y aura aussi de $50, de $100, on ne sait pas, mais c'est à partir de $30 droit d'entrée. Il y aura la présence de Chimska Bengele Barozala, Kevin Barozala, de sa porte Bakoya, parce que événement d'héritier Gucci, invité pour Barozala. C'est Bilaroya. C'est le rose à faire, rose à toyer, bité. J'ai dit des nièces, toyer, bité. Mais, tosé longo. On a tiqué les blesses créateurs. Je ne peux pas oublier mon caméraman Mika. Mika, mon caméraman, pourquoi pas Tracy Pro. Tracy Pro. Merci à toi, Tracy Pro. Pourquoi pas aussi grâce à Mbizi, leader, joyeux anniversaire Congo Elengi. On est en train de fêter ensemble. Merci à toi, Adams de Dubaï, merci à toi, merci à vous tous. On a comme Nassou, on a tiqué Blaise, anniversaire. Ah, mon caméraman Mika fait pas anniversaire, Babi, le 25, il a Mika fait pourquoi pas aussi Mike, qui peut moi, on a Rosagi Deza. Mike, la richesse, moi, on n'est pas fait. Merci à vous tous. Nous sommes arrivés à la fin. On se retrouve prochainement avec invité mon soumana tiqué Bilo et Laura. Il a posé un problème trop. Avant, on a dit ça, on a une salutation. Bambote nanga mingi na bana Paris, sœur nanga Linda Diangana 206 na Paris. Mbote na mon ami Hervé Makaluji na Kata States. Mbote na petit nanga Jésus Maye garçon Paris. Mbote na Gérance Mangoi, mbote na Zézé na Kata Paris, moi na Paris à Solo. Kalate ya lobiga Echele oui. Mbote na batutu balinganga vena ngo Dilo Mampuya, mbote na Junior Loboko. Mbote na Bera de Prince des Amunda. Mbote na Cédric Lutumba et donc Sabastafa Mokonzi. Merci encore une fois na Jésus de Nias, mon patron au Apesinga Lelo. Valère na miso batou, maramune so na facilité. Je sais pas tout qui tchassa mboko tika moi c'était pas zela, sinon ba repasse la bord. Bo battre la bord. Mbanda legenga na nyoso. Alegenga na bilamba. Sala Bolanda banzoto na yete abelaka. Donc d'abord ebimi bolanda babase na yeta belaka, bolanda ve matama na yeta belaka. Na lengi bino mingi na salle na Cameroun ba on a une surprise na quartier, bomoni matongeti, bana Paris, partout monde entier. Léon Lazare Mbabouche. Na li papa pena do libosa parler donc a pena des photos na litonge, bomoni na pena donc ça allait bien. Toza na 4 studio tozo préparer tout bon la Seben Blaise au bois qui bisoté na passo la bord na Seben au bois qui bisoté Seben ezaki na 4 minutes. Moi to boka bato beleza te toza en plein studio to préparer album mo babengi Rebononkion. Donc il bato tout bana posa ba bima na 4 disque bo banga na binoti. Bo benga na numéro na plus 243 89 53 79 013 089 53 79 013 vient dans Dani de Real de Madrid, l'homme qui arrête le temps. Na s'appelle Makasi, ndeboyo kozonga na matonge. Boze la vena disque zoya. Na s'appelle Makasi. Merci, ciao. C'est bon. Oh, c'était nini? Oh, c'était nini ko? Congo Elengi ko fiba bonbon. Grâce Mbizi la sexy. Bato baloba ki mingi pona grâce. Studio NC. Bato bafinga ki mingi pona grâce la sexy. Sans kitoko. Mama ya ko
kotale la sexy. Dimitri Balodore ya kotale la sexy. Ale Django ya kotale la sexy. Eriches Kame ya komone la sexy. Viens à César Music Club. Mama ya kotale la sexy. Chérie ya kotale la sexy. Badougou ya kotale la sexy. Martin Kapika Tracy Pro, la même magique. La famille